Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tozali na ba sujet mwa mingi oyo tokolobela bino mokolo ya lelo. Sujet ya liboso oyo tokobandela bino na yango ezali sujet oyo tozali koyebisa na bato nyonso oyo bazali kozwa makambo ya Kongo lokola liseki, bato oyo bazali koloba ete le 6 bakokende kosala biyoma kuna na Kongo, mpe bamosusu oyo balobi ete bazali kobongama mpo bakita na Kongo. Ezali malamu ndeko mpo na mabongisami na yo. Ezali malamu mpo ete ntango ozali kokende, ozali koprometre bato ete nakokende mokolo boye mpe nakozonga mokolo boye. Nani ayebisi yo soki okei okozonga? Bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino, ilfo boyeba yango ete nazali korepete yango ntango nyonso. Congolais mpe Congolaise, yo moto oyaki koluka vie na yo na poto, ba induire yo na erreur te. Soki oyaki koluka vie na yo na poto, continue mission na yo oyo oyelaki. Soki ozali wana mpo yo nde moto osungaka libota, continue mission na yo oyo ozali na yango awa, mpo ete ndenge ozali wana ntango mosusu 9 bouche to 10 bouche oyo ezali na nsima na yo oyo etalelaka yo kuna na Congo, kolinga te ete oparalize bato wana mpo na koya kokota na makambo moko ya bozoba. Lelo bato oyo bazali koloba ete bango bazali ba politiciens, bango bazali ba vrai congolais, ke bazali kobunda mpo na mboka na bango, me bandeko, bamakambo oyo nyonso tu ya mabe ya mabe ya mabe oyo tomonaka na ntango ya deuxième république, tomonaka esika bato wana babimaka te, tomonaka esika baye kotelema te mpo baloba. Me lelo awa kaka bato wana banyokolaka biso na ntango ya deuxième république, oyo babebisaka mboka na biso, babomaka mboka, base transforme na ba ange de lumière mpo na koloba ete bakongolais boya tala, tozali kotalisa biso verité. Bino bozali na verité te, me bozali nde koluka ba intérêt na bino mpo na koya kokosa peuple. Bino bozali koyeba te ete ba manipulation nyonso to bozali kosala ekomi nde na suka, mpo ete peuple asi a comprendre makambo ebele. Bandeko ba bolingo, nazali koyebisa na bakongole nyonso to bazali awa, ndeko mwasi mpe ndeko mobali, bakotisa yo na masolo ya bozoba te oyo bakoyebisa yo ete ndeko ndenge ezali wana. Tomibongisa le 6, tokokende, tokokende kokomela na Congo Brazzaville, tokosala boye. Ndeko, bokanisa te ke Joseph Kabila azali zoba. Botuna ba Congolais oyo basalaka erreur, bakendaka komeka magie, oyo bakendaka kokitela na Congo Brazzaville, oyo bafietaka bango, botuna bango makambo bamonaka mpo ete bayebisa bino. Botunaka Monsieur Kikala Ikala oyo akendaka na Congo Brazzaville, alingaki akende komeka magie. Boyebaka ntina azonga awa mpe avanda kimia, alobaka lisusu te. Boyebi ntina? Mpo ete bino bato bozali kosala politiki ya nsima ya ndako, bozali kokanisa ete kipomba na bino nde yango nde bokoki kosala quelque chose. Bamosusu bazali kokosa na liboma. Mpo na nini? Ezali na bandeko moko awa na poto balobi ete ah, bomoni kutu tobangaka na biso pamba. Tala bato ya UDPS kuna na Congo baza kosala bamarshe banini, biso mpe ifo tokende. Malamu ndeko, bino mpe il faut bokende. Bino bokanisi ete ntango bosalaka babozoba awa, bino bokanisaka ete gouvernement ya Congo elali pongi? Bino bokanisi bino nyonso to bomibengaka bakombata makambo bosalaka, bokanisi ete gouvernement ya Congo ayebi moko na moko na bino te? Ndeko, tozali koyebisa yo, tia yango na motu na yo. Ezala olobi ete okei na Congo mpo obunda, obundela mboka na selon bino mpo bokende kozela evenement ya le 6. Ezala okovanda na Congo Brazzaville, yebaka ete Securite ya Congo Kinshasa ekozala na yo olinga olinga te. Ezala kozala na Centrafrique, ezala kovandela kote ya Zambie, ezala kovandela kote ya Soudan, ezala kokende kovandela soki kote ya ba Uganda ba makambo nini, yebaka ete gouvernement to securite ya mboka ekozala na yo mayele. Mingi bazali kokanisa ete securite ya Joseph Kabila elali pongi, me ndeko, soki olingi okosana liboma, nabanzi ete yo nde moto bakobeta histoire na yo na mikolo ekoya. Yo nde moto ntango mosusu bakosalela yo bamarshe oyo ndenge babengaka yango bamarshe ya bandoto ya baba. Bino bokanisi lokola Joseph Kabila aza koloba te, azali zoba. Ndeko, oyebi soki ozali koswana na moto oyo bozali kozongisa na maloba wana, okozala meme na force. Oyebi ete ngai nalobaki boye, ye azongisi boye, oza koyeba position ya moto. Me moto oyo oza koswana na ye aza kotala ye, aza koloba te, oyebi te eloko nini azali kokanisela yo na motema. Bomonaka lokola kaka Joseph Kabila azali zoba. Mpe tozali koyebisa na bato oyo ba, to, toloba ba depute oyo bazali na kati ya Congo, oyo bazali kokanisa ete mobulu ebima apres ba election, bandeko bazali komikosa. Boyebaka yango ete apres ba election bato ya Mobutu bazwaka chance, eh? Bato ya Mobutu bazwaka chance, babimaka ntango eyonga eyaka, babimaka. Me mbala oyo boyebaka yango ete oyo nyonso to ayebi ete azali kolia mbongo ya mboka mpe alingi kotrahir, boyebaka yango ete moto akobima te. Ekozala somo mokolo wana. Oyo wana ekozala ete ndeko yo moko oza na ide okima, me otali ete fami na bana bazali na kosala ndenge nini, omoni ete osuki. Yango wana tolobi ete mboka na biso tozali na besoin totonga yango, tozali na besoin ya bozoba te. Ntango bino bolobaka ete Egypte, Tunisie, me namonaka bino bozali babolole. Bino bokanisi ete Egypte yango bokomema yango kaka botabataba boye kuna na Congo. Ale Joseph Kabila mpe na armée na ye bavandi baza kotala mpo Egypte na Tunisie eye. Bandeko, binoko bomilukelaka nde makambo. Poto kutu awa bokoki eloko te, na poto awa bokoki rien, kaka makambo ya lokuta, kolia bato bambongo, kokosakosa kuna nde sikoyo na Congo. Nde bokanisi ete esika mpenza mapinga ezali, esika deja ntango bosalaka babozoba na bino, bozali kolobaloba liboso ya bakamera, bino bokanisi ete bakonzi na Kongo balali? Bino bokanisi ete bokolonga? Ezala ata ba faux ministre na bino wana to ba faux député na bino wana oyo batindelaka bino ba nouvelle na ndenge ya kinsweki, bino bokanisi Joseph Kabila ayebi wana nyonso te? Bino bokanisi ete mpo na ba makambo wana nyonso tu nde bolongi Joseph Kabila? Toza koyebisa bino bandeko, bosala keba, mpo ete ya mbala oyo, ntango mosusu moto oyo ekopela mbala oyo ekozala koleka meme oyo Jean Pierre Bemba apakataka mbango ake kokota na ambassade ya Afrique du Sud. Mbala oyo ntango mosusu bandeko bamosusu bakozanga esika ya kokende kobatama. Oyebi bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino eloko moko. Ezali malamu mingi ozali kosala plan mpo na kolinga koboma moto, me ozali komona ntango mosusu position ya moto yango ezali ndenge nini boye, me oyo omoni ete ozali kosala plan mpo oboma moto, me ozali komona ete position koyeba yango te. Ndeko, keba, keba, sino te yo nde okosimba moto mpe fami na yo baleli ebele ebele ebele. Tozali kopesa bino message oyo date ya lelo, bokanga yango. Ndeko, yo moto oyaki na poto awa, oyaki koluka vie, kolanda loyenge te ya bakombata oyo bazali kokosa bino ele 6 boye tokende mboka na biso. Ndeko, oyo akosala erreur, nabanzi ete mokolo wana ekozala nde oyo te bokoyoka ndenge makambo ekosalama kaka na lokuta bazali kokosa bino. Ele après baélection Joseph Kabila il faut akende. Bandeko, ntango bato bazali koyebisa bino babiloko wana, eske bango moko bazalaka sur na makambo oyo bango balobaka? Bato bazali koyebisa bino kaka mpo basala bino plaisir, bino bozwa bambongo bopesa na baparti politike na bango. Me tokoyebisa bino boye, bandeko ba bolingo, yo moto ozali ya na poto, yo moto ozali kosala baplan, baplan nyonso to bozali kosala na ndenge bokomi ete eh, mba mikolo oyo systeme ya likofi, systeme ya likofi, donc tosangana, bosangana mpo bolobi ete lokola baelektio ekoya, bosangana mpo bolingi bosala nini, bokende kosala bozoba, bosangana malamu, probleme eza te. Me tozali koyebisa bino bandeko, bamosusu bakokima, bakokatisa fleuve Congo na makolo. Tous les, na minute oyo ndenge tozali koloba, boyeba yango, tous les 9 coins ya Congo ezali bien blende. Soki papa Etienne Tshisekedi aza kokosa bino na bapoliticien opposant mosusu baza kokosa bino ete eh, ndenge ezali wana revolution, problème eza te, bokosala revolution, me tokoyebisa bino bandeko, bamisusu bakoluka nzela, bakoluka nzela. Bandeko, oyo ezalaka ete bokotaki na Kongo ngulungulu, kobima na bino ekomi mobulu, boza kokima mbango mpo bokende na Limete. Papa Etienne Tshisekedi afungola lopango mpo abomba bino, akangi porte, aza kobanga, alingi kutu moto akota te. Wana nde bokoyeba sikoyo ndenge makambo yango ekozala. Nalobaki yango malamu bandeko, bato mingi bakozwa yango liseki. Jean-Pierre Bemba azwaki occasion, akimaki na ambassade ya Afrique du Sud. Me ye okokimela wapi? Mpo ete bato mingi bakokanisa ete Joseph Kabila azali yuma. Balobi eh, tosakana mpo ete azali yuma. Boya, lokola bolobi te azali yuma, boya, boya kosala baje na bino mpe baplan na bino nyonso boza kosala na poto awa. Boyebaka ete masolo nyonso ezali kare. Toyebi na baoyo bakozwa avion, bakovoyage, na baoyo bazali kosala baplan, toyebi tout. Ndeko, zala na ekenge mpe yebaka ete oyo ozali kosala, lifuti na yo okozwa yango, lifuti na yo ekozwa yango. Tolobi yango malamu, mokolo wana ekozala ke eyindi yo kombata, okimi mpenza na Limete mpo ete papa Etienne Tshisekedi abomba yo, bakangi lopango, moto akota te. Oyo toyebisi bino, bozwa yango liseki te. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba. Ezali mawa mpe pasi bandeko ba bolingo komona ndenge nini Bato mosusu bazali ko rever. Baye na ba poto ba mbula ebele mais jusqu'à present baza koyeba te système ndenge nini ezali ko fonctionner. Ndeko, kokanisa te ke ki combattant oyo bakotisi yo na mikolo ya suka nde okomi elombe. Boyebaka yango ete bozali komitia ba vie na bino en danger sans que bomiyeba. Ba jeux na bino bosalaka na poto awa, soki bosukisi yango awa malamu, mais soki bolobi bosala erreur, bomema lisolo na bino wana to liseki na bino wana, bokende kolakisa yango na mboka, boloba Congo boye, Congo boye. Bandeko, wana toza koyebisa bino, ebele bakolela. Ebele bakolela. Mpe soki ozali na mwasi na bana, yebaka ete basi na bino bakolela, bana na bino bakolela, mais c'est trop tard. Tango yango ndeko, fungola matoyi yoka. Ba politiciens to ba opposants congolais baza kokosa bino, baza kotia bino na erreur. Bakoki koloba, bakoki koganga, mais soki dejà ese eyeli yo, likambo ekweli yo, ndeko, tomonaka yango awa. Barma tungulu oyo nani yango ayebi te barma tungulu oyo meme basi mwasi mama arma tungulu akenda meme liboso ya ambassadeur ya Etats-Unis na Belgique bazwa lettre mpo basepelisa ye boyebi suite na yango boganga kaka bosalaka makelele bozwa suite nini Mpo na kolakisa bino ete mokonzi ya mboka oyo azali reconnu officiellement na communaute internationale, ndeko, basakanaka na ye te. Mpe tozali koyebisa bino bandeko, le 6 wana ntango bazali ko proclamer Joseph Kabila president, ndeko, nasengi na yo vanda esika ozali, kosala erreur te. Bomonaki Jean Pierre Bemba tango nanu ba election eleki te, Joseph Kabila kimia, ba soldats na ye baza kosala n'importe quoi, basali ba crimes ebele na Kinshasa na mais balingaka kolobela yango te. Basali ba desordre na ville esika Jean Pierre Bemba azalaki kovanda, wana eyebani mais balingaka kolobela yango te. Bandeko, Joseph Kabila azalaki calme mais mokolo ba proclamaki balobi ke Joseph Kabila president, Jean Pierre Bemba alingi asala akosa na liboma. Bandeko, tango bafungolelaki ye moto, bandeko, Jean Pierre Bemba pakati mbangu. Botunaka ye tango bokendeke na laye, boyebisa ye ke tango ezalaka ete Joseph Kabila asiliki, ba elema na ye bapelisi moto, ezalaka ndenge nini? Bandeko, bomikosa te, ata bato ya UDPS oyo ndenge boza komona bango baza kobima wana, baza kosala ni mpo nini? Kimia, ba election eleka, mpo toboyi te baya koloba ete ah non tala ba te, toyebi ba jeu nyonso bato ya UDPS baza kosala. Mais ndeko, mokolo bako proclamer Joseph Kabila president de la Republique, mokolo wana soki ndeko osali erreur, oh allez ba combattants ya UDPS babima, ndeko, mokolo wana ekozala somo. Ndenge kaka tozali koloba, ba misusu bakozonga ba mboka na bango na makolo, aza kokima ti ake kobima na ba Congo, mosusu ake kobima na ba na na nini na, na Kasai, ekozala somo. Pe moko papa Etienne Tshisekedi akokoka ko assurer securite na bino te, po ete ye moko akozala na securite te, akoluka meme Joseph Kabila ye moko armee na ye ba assurer securite na ye, mais tango wana yo mwa kimbambala, mwa likokolo, mwa kimpiatu, situation na yo ekozala ndenge nini? Yango wana tozali koloba ndeko, kokota makambo oyo ngulu ngulu te. Ebele mokolo wana bakoloba ah, soki toyebaki, mpo ekozala somo ndeko. Tozali koyebisa bino tous les 9 coins. Yo moto olobi eh, nakei kote ya Zambie, tokokotela kote ya Zambie, eh, tokokotela kote ya, ya nani ya Centrafrique, tokokotela kote ya Congo Brazzaville. Ndeko, kosana na yo kaka liboma, kosana liboma, me yebaka ete liso ya securite na kati ya Congo ezali kotala yo. Olinga olinga te, okozwama. Kosana liboma, o nga nabongwanaka koba, o ngai nakomaka nioka, o nga nakomaka fourmi. Likambo te, koma na yo koba, koma na yo fourmi. Mais yebaka ete ata okomi koba, ata okomi fourmi, suka suka okozala kaka na posa ete ozonga na ndenge ya bomoto na yo, nde place tokofieta yo malamu. Tokozwa yo kaka. Kosa na liboma. Ba propagande na bino boza kosala na sese. Esi tosi toyebi yango. Awa na poto tosi to infiltre bino, toyebi ba jeunes boza kosala. Bo continuer bokosa na liboma. Na bato baza ko se preparer na cote Afrique du Sud po ete baya bokutana. Bokosa na liboma. Mais boko mokolo wana bokokima na makolo. Ba oyo ya Afrique du Sud bakokende Afrique du Sud makolo. Oyo ya poto bakoya poto nzela ya makolo. Po mokolo wana moto ekopela. Moto ekopela. Tango yango toza koyebisa bino boyeba kobatela milimo na bino. Po ete Bible elobi yango, batela Nzambe pe mibatela po ete Nzambe pe abatela yo. Soki olingi komibatela te, yebaka ete Nzambe pe akobatela yo te. Alors ba maman, bino batu ba mibali na bino bazali kosala ba comedie, oyo bazali kolinga ko tenter aventure, tango yango oyo boyebisaka bango. Tango yango oyo boyebisaka bango po ete soki bozali kokosa na liboma na ba faux politiciens ya lokuta oyo baza na Congo, oyo baza koloba eh, bobanga eloko te, position eza boye. Bandeko, bazali kaka bato moko mosala bango kokosa bato, me bayebaka na bango mpe makambo te. Yango wana tolobi bokeba, bokeba, bokeba bamama, ntango yango ya kolobela bamibali na bino, mpo ete ntango moto ekopela mokolo wana ekozala somo. Baoyo bakozala na chance nde bakoki kobima, me moto nyonso akozala na kati, moto akobima te. Ekozala somo, ekozala somo bandeko mokolo wana. Bandeko na balider na bino opposition, mokolo wana bakokota na bandako, bokobanda mpenza okimi na limete. Hey, papa Etienne Tshisekedi, bo ozomona mpenza ke na limete mpenza batya mpenza ko batya nkumba mpenza ya kadena, ozobeta ngingingi, moto akoya kofungola lelo aza te, mpo ekozala somo. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger mpo na kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, na banzi ete message oyo tozali kolekisa bozwa yango liseki te. Ndeko mobali, ndeko mwasi, papa, mama mpe bana. Ndeko mwasi, yo moto oyebi ete mobali na yo alobaka ete azali combattant oyo azali kosala deja ba preparation mpo na koloba ete nakokita na Kongo mpo ete le 6 tokende kolelisa. Ntango yango oyo pesaka ye toli. Yo mama combattante oyo basi ba utilize yo, balobi ete tokokita mpo ete tokende kosala sandruma le 6. Ntango yango oyo bofungola matoi, boyokaka. Bana, bopesa bapapa na bino to bamama na bino toli. Ntango yango oyo tozali koloba yango, bokanisa te lokola le rais avandi kimia ke azali bolole te. Bandeko, ntango le rais azali kovanda kimia mpe kotala po ete azali korespecte mibeko. Bandeko, boyebi na ntango ya Jean-Pierre Bemba, kaka baloyenge oyo Jean-Pierre Bemba azalaki na bamapinga na ye, azalaki na plus de 7000 ou bien combien ya bato na ye oyo bazalaki na kati ya terrain na baarme. Bandeko, me botunaka, ntango le rais asili kaka mokolo oyo bapesaki baresultat, balobi le rais agagné, Jean-Pierre Bemba alingi ameka magie, me ntango le rais afungolaki moto, botuna ndenge nini apakataki mbango ake kobombana na ambassade ya Afrique du Sud. Po ete ndeko ye azwaki chance, akei babombani na ambassade ya Afrique du Sud mpe bayambi ye. Ebongo yo okokimela wapi? Ndeko, ntango ozali koya, yebaka yango ete kokanisa te tous les neuf coins ya Congo, ya mboka na biso, tous les neuf coins, kokanisa te ete ah, ezali na yango kaka passoire, eloko eza te, problème eza te. Ndeko, yaka na yo mpo na kokota, bakoboya te. Congo ezali mboka na yo, okokota. Me mituna awa, ngai nakoti mpo na ya kosala aventure, eske nakobima? Ndeko, mpo na Congo, soki oye Congo eza mboka na yo, okokota. Me soki okoti, bosana histoire ya aventure. Soki okanisi ete ndenge okoti wana ezali mpo osala eyoma, ndeko, osuki. Yebaka yango ete banzoi oyo batonda na bavene bakoswa yo mpe histoire na yo esili kuna. Okokutana na banzoi. Okokutana na bascorpion, okokutana na bato ndenge na ndenge, mpo ete awa na poto nde bosalaka liseki. Kuna okokende kokutana mpenza na ekipi ya makambo nyonso to oyo mpenza mpo bamaîtrise yo je moke. Mingi bazali kokanisa ete eh, Joseph Kabila alali mpongi, azali koyeba eloko te. Mpe tozali koyebisa mpe meme ba honorable, ba député oyo bazali na Assemblée nationale, oyo bazali kokopere na ndenge ya sese mpo na kopesaka bainformation na bato oyo, mpo bakanisi ete lesise inda. Ndeko, badepute wana mpe mosusu bazali bayebi ete mokolo oyo ekoyinda bakozanga mpe esika ya kokende kobombana. Yango wana kopesa confiance na badepute wana te, bazali bakomedie bango nyonso. Mboka tozali na besoin ya bato ya mayele oyo bakoya tosangisa mayele totonga mboka. Mais soki oye na baventure, olie oye na mayele na yo pesa un plus mpo mboka ekende liboso, yo ye na baventure mpo oloba ete na ye mpo ete naya topelisa moto, bandeko, nde place wana bokomona ete oyo ndenge balobaka ete voyage ya moto aller sans retour ekozala somo, bandeko, mpo ete bandeko wana ekomi neti oye kokwesa, kobuka mibeko ya mboka, mpe oye neti kosala kikriminalité na kati ya mboka. Yebaka ete ndeko, soki ozali na assurance, soki nakei, nakokoma ligorodo, nakokoma boye, likambo te. Soki okokoma ligorodo, ntango okokota koma ligorodo, mitikala mpe kaka ligorodo wana ya libela. Me soki osali erreur, olobi yo namibaluka, nazonga na ndenge ya bomoto, ndeko, sambwe. Boyebaka ete bino bato bozali koloba ete tokoya, tokokotela na kote ya Zambi, tokosala bo, tokosala bo, problème eza te. Kongo ezali na yango mboka na bino, boya bokokota. Me bomituna, tozali komituna, eske kokota na bino sortie ekozala? Eske sortie ekozala? Mpo mingi bazali kokanisa ete sécurité ya Joseph Kabila, sécurité moko pamba, problème eza te, merci, sécurité pamba. Me yebaka ete mokolo wana, ntango yo oza kokɔta na Congo, mokolo kaka oza kotia makolo na Congo, omoni mpenza ke ta température ya situation echange, nde omoni ete ah, esika oyo mpenza namoni situation eza mobulu. Botunaka Jean Pierre Bemba, bandeko, botunaka ye, alingaki ameka magie, ayaki na bamapinga ya makasi, eh? Jean Pierre Bemba kota na mapinga ya makasi na baminduki, bandeko. Me mokolo Joseph Kabila, basoldat na ye, baelema na ye batombokaki, bandeko, Jean Pierre Bemba azangi esika kokimela. Heureusement ambassade ya Afrique du Sud bayambaki ye, sino te bandeko, alingaki azanga esika ya kokimela, mpo ete ntango baelema ya Joseph Kabila basilikaki, ezalaki somo. Yango na tozali koloba, ndeko, bolinga te bino bato basi boza na mibali na ba bino oyo babengi ete bazali bacombattant, bolinga te, bolinga te botia bango na kati na pasi. Mibali na bino oyo boyebi ete bazali bacombattant, bolinga te botia bango na pasi. Bopesa bango conseil, boyebisa bango ete papa, awa yo ozali kokende na bamission oyo, eloko nini baopposant congolais baasire yo? Mpo ete lelo soki oza te, ngai mwasi na yo na bana, mpo ete lelo soki totikali tozala bien. Bino moko bomonaka ti mwasi ya Arma Tungulu, bomonaka ndenge atikala, azali na assurance moko te, eloko moko te. Oyo ndenge bakombata babandaki kokosa, ndenge ezali wana, soki tomama tokotika yo te boye. Me lelo oyo akoma kaka ye moko, baproblème na ye ye moko, moto ya kosunga ye azali te. Yango na tozali kosenga na bino bandeko, il faut boyeba yango ete moto nyonso oyo azali kolinga kokende kotante aventure na Congo ayebaka ete voyage na ye, soki akei, azalaka na assurance ke nakei, nakoti, nakobima. Mpo lokola bozali kokanisa ete ah, sécurité ya Congo, mingi lokola bamonaki marche ya UDPS, bana bato ya UDPS bake liboso ya bureau ya CENI, ah, mapapu etelemi, babie vraiment boye, likambo te, boya boya. Me mokolo bakoloba kaka Joseph Kabila président de la République, ah, mokolo wana nde bandeko. Ekozala ete ntango moto ekopela, yo combattant ya poto olobi yo nakima na, na 7e rue epa papa Etienne Tshisekedi, okomi kuna boye papa Etienne Tshisekedi mpe baza kobatela molimo na ye, batya kumba ya monene, oza kobeta porte baboyi kofungolela yo, ekozala somo. Yango wana bandeko, bopesa bamibali na bino conseil, bandeko basi bopesa bango conseil, baoyo bazali kolinga kotanta aventure, mpo ete ba histoire oyo mpo ya mbala oyo bandeko ekozala somo. Bandeko, moto akenda billet na ye ya retour, donc moto akozongela yango akozala te, mpo ekozala somo. Bokei koluka wana ekozala liseki te, bokei koluka bitumba, boasime na oyo nyonso tu bokei koluka, mpo ete ekozala somo. Ntango yango oyo topesi message, ndeko, yebisa na famille na yo, yebisa na bandeko na yo oyo bazali kolinga kotante aventure na Congo, ntango yango oyo, mpo ete papa Etienne Tshisekedi ndenge azali wana, azali kaka moto ya maloba, me akoasire sécurité na bino te. Soki eyindi, papa Etienne Tshisekedi ye moko mpe akolinga ya mibatela. Ntango yango tozali koloba, bato mingi meme na ntango ya Mobutu ya UDPS, kaka maloba kaka ya papa Etienne Tshisekedi, babima ngulungulu, bakufa. Papa Etienne Tshisekedi asala eloko te. Ndeko, kanisa malamu, ye moto ozali wana, mpo ntango mosusu bandeko na yo bakontaka na yo, mpo ntango mosusu baliaka nsima na yo. Ale kolinga teke obebisa, otika situation ya bato na pasi mpo na koluka interet ya bato moko oyo ke lelo mpe soki bazwi pouvoir bakoyeba yo te. Bandeko, bozala mayele. Oyo ezali message oyo topesi bino. Ndeko, soki oye na ndenge ya malamu mpo na Congo, oya kopesa un plus malamu, mais soki oye na ndenge osala baventure, mituna: a nakoti na Congo, nakobima? Mituna: awa na ye nakoti na kati ya Congo mpo nasala baventure oyo nalingi kosala, eske nakobima? Bomonaki basoldat ya Jean Pierre Bemba bazalaki bien armé, me mokolo eyindaki oyo bafungolelaki bango moto, bomoni ndenge bapakataki, bazangi esika kokende kobombana, jusqu'à ce que bamisusu base rendre, bake kopesa baminduki. Me yo olie luka vi na yo, oza komikotisa na makambo ya bozoba. Lobilobi okomona mpe soki ata papa Tshisekedi yango aza na bokonzi, akoyeba na ye bino te. Bandeko, nakoyebisa bino eloko moko mpo nalakisa bino eke papa Etienne Tshisekedi azali moto oyo, ndeko, tika kopesa confiance, mpo ete ye ndenge azali wana aza mpe koluka vi na ye. Ye okanisi papa Etienne Tshisekedi azalaki na ba Justine Kasavubu? Justine Kasavubu lelo aza na ye lisusu te. Azalaki lisusu na bakyungu, Kyungu aza na ye lisusu te. Azalaki na bakibasa, Kibasa balongwa, bato wana nyonso balongwa. Donc oloba ete kaka papa Etienne Tshisekedi moto azalaka malamu, bato wana nyonso tu nde bazalaki mabe, oyo balongwa longwa, oyo balongwa epa pembeni ya papa Etienne Tshisekedi? Ndeko, sosola mpe kanisa. Okoya kopesa bomoi na yo epai ya moto moko oyo ete ye aza kolia bambongo na sese, oke kopesa bomoi na yo bozoba oyo ndenge ezalaka ete tala ndenge lelo bana Arma Tungulu baza komitungisa. Nalobaka yango ya solo, ngai mama Rosalie, esika Arma Tungulu azali aregretaka makasi, alobaka: a soki nayebaki. Arma Tungulu aregretaka makasi mpo ete wana mpenza ezalaki liwa ya bozoba. Mpo omona ete liwa wana ezalaki ya bozoba, lelo oyo kaka bato oyo baopposant congolais wana oyo bazalaka kofungola monoko koganga, lelo basundola mwasi na ye na bana, moto kuta atalaka ye lisusu azali te. Mpo na kotalisa bino bandeko, il faut boyeba mpo bomona situation avant ya kozwa idée okende na Congo. Talaka nanu situation ya mwasi ya Matungulu ndenge atikali lelo, epesa yo leçon, sino te okozala kaka moto ya tambululu. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.